Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Balobi na ba ne leki eleki eleki mwa kala wana bafukamisaka trop pa Gesac Tshipoyi, kolongwa Gesac Tshipoyi nde epesaka na ozala lelo souffle. Premier album na boka na Cultura Pevila et après boyoka travail oyo nasala, boyoka bacri ya nani esala succès, bacri ya nani ebinisa mokili. Neti cri nini oyo ekanga azongisa na bato bayoka na mwa moke? Na et après to tobwaka eza générique, tobwaka na moto wana otangi nkombo. Donc so oyoki ba neti ba ye moto oyo natangi nkombo. Kasi moto otangi nkombo. Yo mo atanga nkombo na eza te. Yo de so otangi déjà, yo de so otangi déjà na nga azalaka so nabwaki tellement apesa blengo, bato badiembelaka nsima nanga. So olongo oyo ya susu kitila ebetaki, bato babini, bayoki misika gu, bayoka gu, bayoka gu. Ayayaya, somba montre mwane, tika kotala moye nyama moye po baki na boko yo nde esala succès. Bamosusu wana tope yango basukri zango babiloko moka so neti abwaki neti na album e après yebisanga cri nini esala succès koleka nzotama nzotama ye nzoto. Cri non, eza te ya cri de base yango. Oki bapeti baleli nzala beta. Oyebisanga waza baaccessoire, waza baaccessoire, waza baaccessoire. Basi bakoyanga bango ntango bato bakende balia ya fulu, ntango bato bakelia ya fulu esengi sikoyo, ah mais ntango moto akolia na fulu, babexi ba bato bakelia na fulu. Nani bakendeki kolia na fulu? Kasi bato kaka oyo bakende kolia ya fulu wana, ale mosi zole bango nyonso na brr, ale mosi zole bango nyonso na brr, ale mosi zole bango nyonso na brr. Générique na demande oyo demande otia bato tout d'accord, tout le monde d'accord. Elelisi na bamikolo mosusu oyo babulaki eta mosusu nde basali Cultura Pevi boye, Cultura Pevi. Donc match esili, ok, babosali ke badiebe nde batikali na kati wana. Donc film ezaka parmi ya biloko Nzambe atinda yango na WhatsApp. Donc Nzambe Nzambe atinda yango na WhatsApp. Naloba talongo wane mopawa alobaka vraiment nayebi te. Te, moso toza na église, faut kotanga bakombo ya Lucifer te. Moso toza na église, faut kotanga bakombo ya Lucifer. Bon, bon, de section fo, mais eza peut-être ta moso azali na kanda ya azali na bakanda moko boye ya bamakambo baza mwa bapolémique, basala bajour yango moni ta mosusu adébordé quoi. Mpona nini te Robin akozala parmi na baorchestre nyonso ya Congo? Comprend qu'il a débordé. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. congodialogue.com. Www Congo Masolo, Congo Kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldinho, le king is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pe elengi. www.congodialogue. Ah. On peut me faire tomber, mais jamais me faire stopper. Les problèmes qu'il y a de tomber et de ne pas vouloir s'élever. Bonjour, bonsoir à fidèles internautes de 3W Congo Dialogue TV. Merci d'être à la branche scotchée devant vos postes récepteurs pour suivre cette émission Terranova. L'émission est toujours présentée par moi, votre humble serviteur, que je suis appelé moi le bâton de Moïse, autrement dit Moïse de la presse congolaise. Ça me fait du bien, ça me fait énormément plaisir. Merci également à celui qui est derrière la caméra. Là, j'ai dit merci à toi, Starline Imange Balobi. Mwana mobali apesa biso bilengi mikolo, merci à toi et ainsi qu'à la patronne, la patronne, la babi, la baronne, la première dame du Belgique. Elle s'appelle Francine Ngembe Ngembe. Ba Francine mwasa pembe, mwasa asukisi pembe tu na kati ya Belgique wana ezaka yo. Merci à toi, fidèle internaute. Nde na bino ke non, toza boye bino biso tuna bino toyebi ke non, toza na moment oyo ya confinement oyo bato bavandi na bandako, bato bazolinga ba tozo contempler malade oyo ezo frapper monde entier. Donc tomesana vraiment bongo mpena parce que ezwa biso te. Tomesana mpena tozala confiné na bapalais na biso, tolata bamasque na biso, tosukola maboko na biso ya nyonso tu esalaka mwa bien. Toéviter bakopesa na bambote, tozalaka 1 mètre ndenge naza na invité na nga lelo. 1 mètre esalaka mpe mwa bien, esalaka vraiment plaisir à trop. Donc sur ce plateau, je suis pas seul, je suis accompagné d'un artiste, hein, le chef du groupe Cultura Pays. Il s'appelle Eclipse Monsoso. Moi, je l'appelle Yesu Yesu animateur. On va essayer de parler sur l'article 15 et puis Nanze Monae deux fois maître et puis article 23 plutôt, article 23 et puis Nze Monae deux fois maître a signé deux titres en album, ils ont notaire de BX na deux fois maître. Donc à part cela, il y a aussi Mwa ba actualité musicale oyo ezo régner awa, eza ko circuler, toyebi ke na mwa ba rancune, eza mwa ba biloko ya mike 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 eza na musique. Ye mpe take musicien, ameka mpe ko éclaircir biso nini esali ke non, babiloko wana to ekota ekotakota bongo. Mais nayebi te, Yesu, yo mpe ninja to nini to confinement kaka. Yesu, bonjour. Ouais, bonjour Moïse. Bon, eza nango kaka système ya nini ti. Oyebi biso ata tant que bamusicien, donc ntango oleka émission, faut opesa message ya bato barespecte bageste barrière, quoi. Omoni, tona période moko boye ya pandémie, tona période moko boye ya malade moko boye oyo etie mokili ya genou, estoppe mutu, bato bakufi ebele. Donc ma trop yango, en tant que baartiste musicien, ntango oleki na émission, faut kopesa toujours message ya bato borespecte bageste barrière et puis borespecte bamibeko oyo bakonzi bapesi biso, quoi. Donc baafricain tout, bacongolais tout, boza partout dans le monde, boyebaka biso bana Cultura Pays Victoire de cœur avec vous. Bango mpe baperdre bandeko, bacondoléance ebele. Donc tozalaka ensemble, toyebi ke Nzambe asala mabolongo wana se eleka nango. Merci beaucoup, Mabolongo Nassé Kalango. Merci également à celui que moi je l'appelle Yatade Madilou sans visa. Merci à toi, mon vieux François Foutila Mokonza Bambekou. Merci à toi, mon ami de tous les jours, Babi MK Djogo, Babi 10 match, Babi MK toi, MK 10. Merci à toi, Kelly Mbongo. Depuis Angleterre, merci à toi. Merci encore une fois de plus à celui que moi je l'appelle Francine Ngembe, Ngembe à Francine, maître chinois de Londres, Babi Papa Star à Star. Merci à toi, bébé Nice. Je suis avec Eclipse Monsoso Yesu. Pourquoi Yesu? Yesu eza nango kaka bakombo bapesaka biso, tellement bato bamoni ke ah, mais eza na animateur moko oyo depuis abanda carrière ti lelo nabwaka babêtise te. Donc naza neti mutu naya kosauve image ya animation congolaise mpe africaine, ndenge Yesu andima kufa sur la croix mpona biso tozwa pardon masumu. Yango oyo babengi ngai Yesu, parce que na motu nazosauve image na bango tuna bacri ya baconseil, bacri sans bêtise, quoi. En fait, yango moni bato babengi ngai Yesu, parce que na mitie en sacrifice mpona bango, ko na sauve image ya animation, voilà. Voilà, balobi oyo Yesu parce que osauve image ya animation. Mais balobi na bane eleki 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 mwa kala wana, bafukamisaka trop pa Jesak Chipoi, kolongwa Jesak Chipoi nde epesaka na ozala lelo souffle. Bafukamisa neti na ndenge nakopa te. Bafukamisa soki neti peut-être mwana oyo ya ndako asali gaffe, apesi epinisi. Oyo eza musique, moto afukamisa neti na ndenge? Ozwaka opportunité te. Ye moto azalaka nyonso to ezalaka ye, bacri na ye nyonso to nyonso. Donc Eclipse azalaka mpena vraiment koyebana mpenza te. Oyo moto olobi mposo otietie baalbum oyo depuis nga na motu, depuis nakota Cultura Pays Vie, nasali test lelo, nandi mpe korépéter lelo, nandi obeta baconcert, nandi mpe kovoyage, makambo nyonso mbamo mbamo. Baalbum tout eya na ratata album moko te. Et puis baalbum tout tobwaka, mais bacri na nde moto ekanga. Donc eza kaka likambo kutu ya watina makeyele te. Bato baza oyo bayebi so bobeti. Et après premier album nabwaka na Cultura Pays Vie, et après boyoka travail oyo nasala, boyoka bacri ya nani esala succès, bacri ya nani ebinisa mokili. Eza yanga mososo yaya kutu olobi ate, eza yango na kati kuna. So tie et après oyoka première moto okotisa orchestre sika, premier album, boyimba moko plus de 4 cri na générique moko ezalaka te. Mpe bacri nyonso yango moto ekanga. Neti cri nini oyo ekanga? Azongisa na bato bayoka na mwa moke. Na e après to tobwaka, eza générique tobwaka na moto wana otangi nkombo. Donc so oyoki ba neti ba ye moto oyo natangi nkombo. Kasi moto otangi nkombo. Yo mo atanga nkombo na eza te. Yo da so otangi déjà, même na chik totanga, même na bagrammaire na bafrançais, phrase moko bandela yango deux fois te. Yo da so olobi déjà, omoni neti bacri neti ba yenu na tata mfota mfota kerika yendi tata aziepi kamfota nkokuna malusa 20 muluke tuseng ayaya Soweto tata kazebi kamfota ko na nga azalaka so nabwaki tema apesa bleng moko, bato badiembelaka nsima nanga. So olongo oyo ya susu kitile ebetaki, bato babini, bayoki misika guo, bayoka gu, bayoka gu, ayayaya, somba montre mwane, tika kotala moye nyama moye. So olongo lisusu na lisusu na mokuke bakobanga monganganga iyo Eclipse olera nsima bakutika ye nzotama nzotama ye nzoto ye oka bamai. So olongo so lisusu na iyo wana mokula ezwa babini yo na sentiment, babini yo na tembe dodazi yoyoyo. Yo mosiko oyebisanga siko na bacri oyo nabwaki na album wana. Et après ocomprendre neti na bacri neti na nani. Donc to nde tolobaka, donc biso tolobaka trop te. Baeve oza nango wana. So moto alobi so te na deuxième album mosusu, fo moto nasala na mikili. So oyoki bacri to eza nasala succès nango kaka yanga ba e yibila nkoto e yibila nkoto, yibila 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 denikamba yo yibila bilo nyonso ya ngai ba yaya kitira pe ivi towezeli kuna za vodongile leo mwanga yoyo berado zamuna eya eya biwamila valakaza ye tatu anyema mwanyo jaujeba u babiloko na nga baotala basheri na kini na bwaza na lwanda baponi miziki ya esekave otiendaka na angi eti mwana tunwanga tunwanga ti babiloko wana tu wana. Donc soki na baalbum eya tia bapreuve yango wana. Donc mamoisanga, donc eya ta na sens te. Donc nga nakota Cultura Pays Vie, mamona na image ya sika, na change couleur, animation, na apporta un plus oyo no ezala te. Na ye nabwaki badisque, ekomi opesa batrophée. Premier album nabwaka e après epesa Kora meilleur cri, nzoto ya mama elengi, cri na ngai meilleur générique. Et après, donc naa na di nouveau oyo ezala te na animation ya Cultura Pays Vie, etikala mpe kozala te parce que nasala ya couleur, natiki image ya libela ti moko yeso ya. Merci beaucoup, merci beaucoup Chris Mososo. Mais balobi ba cri mingi pe osala na Cultura Pays Vie ezwa chance obwaka yango te, bapesa frère na yo abwaka yango. Donc c'est parce que voix no ezalaki bien te to kene ozalaki mpo bosala nde moninga bima? Bon, maintenant tobokoya bacri na nyonso nabwaki oyo, bacri nabwaki nga momo na Il y a d'autres cris oyo osala mais yo nde obwaka te. Bacri wana se kutu wana kutu nasepeli kutu bien parce que napesa ye bafaux cri. Po bavrai cri nde yango nga mo nabwaka soko nga mo na voix na nga. Ezalaka vrai to faux? Ya na biso kate so eza bon na nga na osepela fort parce que Soki to yo mobiki eza boye to eza bongo. So eza kutu bongo, nasepeli fort parce que mosoma en mayele atikelanga bavrai cri. Po bacri na boko yo nde esala succès, bamosusu wana tobenga yango basous-cri, eza ngo babiloko moko. So neti abwaki neti na album e après yebisanga cri nini esala succès koleka nzotama nzotama ye nzoto. Cri non, eza te ya cri de base yango nga. Soki bapeti baleli nzala beta. Oyebisanga wana baaccessoire. Cri de base oyo ezali soki tobeti yango petit pays vie ya moke, so abimi boye, fikini fikini tombe, fikini ekabwani brr, bato badaye bako bapike bacrise ezali mokuke bakobanga monga. Donc fikini egango nde réel echebi comprend. Donc ngai depuis nakota kitika ti lelo, non. Et puis nga bacri na nga obongo neti ndenge nga mposo ngo opesa moto aboka cri na ngai, faut tiele na ambulance pembeni osa sisi bango efaki hôpital. Mpo na nini? So sisi bango efaki hôpital. Likolo eleki makasi. Tika luka baproblème ko nga obwaka na neti nde nga mpo obwaka na tonton oyela basi na biloko, sachet ya mai batie jana bi ambulance pembeni to osisaka mamo ezwa esimba ezongisa ya mai cuba etonga bu hôpital okela mbaka mama emo. Donc biso tokota bango tono obwaka bacri ti lelo nabwaka ya motu te. Au contraire, nde kutu babiloko mosusu totravaille na bamasa na biso, banono Chaka, Moïse Chi no Chaka akufa déjà, bango nyonso bacri na bango nde bazala kobwakela bango pa motu parce que ekomi un moto so bokoki poto de animateur toki mibale mwa bachaka batikali sikoyo, bachaka mpe babwaka ba deuxième fois ya moni masa aza koprofite na bacri ya bato. Masa wana. Aza koprofite na bacri ya bato, azobwaka bato bamoni mpe danger. Bacri mosusu mpe bacri mosusu totravaille mpe na bachaka, totravaille nyonso ensemble, mais ko eza dio moi ye alekeli bango soki mpo mosusu azali titulaire, tu vois, ya poste ya bavoix ya se parce que nga mpe azali titulaire na nga. Donc ndomonaka par exemple neti bill na sele, donc moto moto aza titulaire na poste na ye. Donc nga akanga ye babiloko ya likolo tout chaque sikoyo na Moïse na Masamba baza bwa biloko ya se. Sikoyo yo ko azali titulaire un mot boye qu'il faut espèce baya basali bacri ya ozonga ozobwaka yango, mais ezali te moto abwaka bacri ya mososo. Nga so obwaki na fo batiela ambulance. Donc moi to tokei mikili tosala album mo boye, fo motu tellement bachaka batikalaki. Mais au moins soki na cri moza na bwaka chaka parce que na raisonné, ah masanga tokemba na ye, totravaille bacri na banjili kuna se pa baindisi nikei, mais esalaki poto ye bango batikali tokobwaka na motu mosusu mwa bokoma mpe na studio boye bu moto anobwaki bakangani parce que ayebi maloba be te parce que eza ya ye te. Ma bu oyo nalakisi te ye atoloba yango boye, alobi yango mpe bato babwakaka produit fini. Mais boyebi te oyo ba réalité biso omonaka te. Toza na bato oyo nde bazalaki makambo olobi eza osalama nango, mais eza osalama epa na nga te, eza osalama epa bashaka na ba Moïse. Basali ba crime, tout ça, obwakeli bango na kimotema mabe. Et puis na ntango mosusu nde mpe batikala na bapoto yango mwana na crime oyo nabwaka. Hey, hey, il s'avérait que tu pars en Europe, où vas-tu dormir? Il s'avérait que, wo, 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 matapala, ulekululenga, yeah, ulekulule, wana, non, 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 chaka, non, non. Moni, na bwaka masa, na basi ba masa, zo kemba na bango kit, wana chaka na bango ke poto te. Pour après, tout le monde ke so miki na ba chaka, comprend? Les mercenaires qui baotikala. Merci mpe bayoya ebele ebele. Bercy bakoyanga bango ntango bato bakende balia ya fulu, ntango bato bakelia ya fulu, esengi sikoyo, ah, mais ntango moto akolia na fulu, babercy ba Bato bakelia na fulu. Nani bakendeki kolia na fulu? Kasi bato kaka oyo bakende balia ya fulu wana, ale mosi zole bango nyonso na brr, comprend? Donc ntango bato bakelia ya fulu, tofandi sikoyo, mosi sikoyo en tant que monsieur Google esinga, ah, mais petit na moni, il faut to créer équipe de guerre mo boye ya sika lisusu mpo to affronter bamasolo. Ntango tozopréparer album Ke demande le peuple, après sikoyo tokomo constituer équipe, tobeti, tokebeta concert na Yolo, na Yolo, ouais. Na réseau, oui, nayebaka. Oui. Tobeti. Masa na nga nde bamatisaka ye na podium. Voilà, tobeti kuna, tozwi Bercy mwana, ah, bwaki bwaki biloko ne yana ve fatuinga moni ate, ah, ye namoni, ça va, c'est bon. Tobenda ye, tokobeta concert na Delvaux, tozwi anti rebelle bu bacascadeur baye banini, tosali bango équipe yango, tobeta ye sikoyo générique na demande oyo demande otia bato tout d'accord, tout le monde d'accord. Elelisi na bamikolo mosusu oyo babloki eta mosusu nde basali cultura mpe evi boye, cultura mpe evi. Donc match esili, ok, babosali ke badiebe nde batikali na kati wana. Donc omoni, toyo travaille na babercy mwana mpe tosali babiloko wana. Nasali wana, nasali gouvernement mosusu bu nabengi bango te. Omoni, a idéologie eza boye, faut tobeta boye. Ye mosiko monsieur Google mpe acoache, apesi tactique tinga nazwi yango en tant que chef du gouvernement animation. Ate yaya moi, faut tokende yango boye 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 ti mo tokeye babiloko na babercy tuta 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 yoyoyo lumba lumba babakili ye ye ah, tuta mamama bayei tobinaka sekine bolengoso. Babiloko wana azongisa zongisa yanga ya baidéologie tokotiaki te. Ye faut kende yango boye boye ti bu ebima mpe epesa succès mondial ti mpe maso ezocontinue yango. Bani bato mosusu mpe basalisaki banzela na bango, biso ozaka ti lelo tokumbela. Merci beaucoup, Eclipse Mososo. Boyoki bino moko parcours ya mwa moke ndenge Eclipse Mososo asololi bino, azongisi bino mwa moke moke. Esalaka mwa bien parce que talaka ye moto asali lelo oyo mwa musique na biso ezonga so à la page lelo. Soki naso na bamboka mosusu bayi bacri na biso to babina yango sans le savoir, koyoka lingala mpona Eclipse Mososo. Félicitation mpona cri na yo oyo lelo oyo namona voi même bajoueur ya mindele babina. Naotala mpena Ligue des champions, bajoueur mindele atie ebi ake na coin boye, fimbu fimbu. Bapays mosusu ya bacoupe d'Afrique awa mpe tomona yango, batie babi babi na fumbu. Sikoyo idéologie ya fimbu wana, fimbu fimbu euta wapi? Film eza kaka parmi ya biloko Nzambe atinda yango na WhatsApp. Donc Nzambe Nzambe atinda yango na WhatsApp. Naloba taloko wane mopawa alobaka vraiment, nayebi te. Te, moso toza na église, faut otanga bakombo ya Lucifer. Bafilm eza babiloko oyo. Sona toza bi So toza na kati ya église, omoni. Nga atangi komba Lucifer te. Te, nga nga mpe na babinaka kaka moso toza na église, faut pas ezala bien totanga kombo ya Lucifer. Biloko ma bon, omoni. Naseka na mwa ndambo, bon, comprendre que non, nous sommes toza na Yesu. Donc ça se passe comme ça chez moi. Nalingaka mwa boye, esalaka mwa bien. Yesu alobi ke totanga koma Lucifer te. Lucifer eza nani? On va découvrir, toyeba Lucifer eza nani. Tozongana na question na biso. Wawe, nayebi so te, eza babiloko Nzambe atinda na WhatsApp to Nzambe atinda etélécharge mpo eya cri moko boye déjà. Il faut te ya baanimateur be parce que eza wana na bêtise te, eza éducatif, eza na signification, eza synonyme, film ba synonyme ya correction. Donc ezaka nde Nzambe atinda plan na WhatsApp, so oyeba mo etélécharge, nga nazwi bamo na capté. Donc tosalango kaka nde baaventure na barêve monstre aye papa, toprépare concert, alobi na siko danse wana. Ntango balobi na ngo bamo boye, ngai mamo inspiré nga toka animateur. Donc ebanda nde yeba jeu. Après, ntango tokomo voyager voyager, tokobeta baconcert na baprovince, bagoma, babandundu, tomona, ah, mais nini bo so tobeti yango, bato non tomission na disque te, bato baobina yango déjà boye. Après, ntango tokokende tobeta place moko boye, donc ex première dame na biso azalaki wana na bainvité na ye ebele, bamindele, bakonzi kaka ebele mpe bazalaki wana bani. Ah, tobeti so biloko na biso esili nango. Loyika ex première dame na biso aza ma mère, ma motu moko azalaka na ye play esala ke bu ah to tobandi kaka fimbu mama bo toka batemi bango so na ba na bamindele na bato bazalaki na fimbu fimbu wana bobimisi disque te. Wana kuna fimbu na ebimi te bu ah vie mama tali ta tozonga bango na bahotel abi petit na ngo ke plan eza mystique na première dame abini. Donc il faut tokotela ngo ma studio, faut totala makambo oyo bien, parce que nini bamindele bakotelema bango so. Bon, déjà le montant ebandi osenti donc na musique na na nde eza donc donc tard na tobeta na studio te, mais bato batelemi kaka daive onde babilo mamo bamystique quoi. Ah, après temps toyoya siko toyobule siko, ah, il faut tokomisa siko ezwa forme. To bando travaille na bashaka pa shaka mpe bule na Kongo bolingo ebele. Ah, makuta didi ye makuta didi ye kani ezala ngai nayoka lisusu ebina dansa bacouturier yo lele singi ekota na tonga nakeye mpe plan evandi tobongisi ala mpo tosangisi yango nyonso bu tobwaki nsema mo bombe. Donc ebanda na kaka ba jeu. Donc même biso moti oyo tondima ete tondima te ke donc eloko tosalaka tosalaka ngo ba blague, mais tokóma tokama ndeni ezwa succès planétaire. Donc osenti ke ovandi mpena boye, bato bazobenga mokili motelema boye MHD na concert na ye ma taka neti MHD ye abeta nde ba afrobeat, musique urbaine. Bango baza nde omona bagims wana, badadju basala babilo na mbona batondisa basali na bamindele baplein na bastade. Mais ofandi batindi oyo ma video mpena boye, ah MHD mpe na concert abeta na fimbo et puis azwi son oyo ya biso tobeta. Otala na bachaîne net babine sport wana, bachaîne ya minene ya mindele sport balobela yango. Donc eza elomo boye, donc esala biso bien. Bakambo bavalorize yango, c'est-à-dire bakambo ekenda partout, bakoma kotia bajournaux na baAllemagne. Eza elomo mpo fete ya baanimateur ebele na baEspagne plutôt. Koyeba kosala mosala, kosala bake ezalaka te bétise te, bakosala eloko moko mpe eza mpe bien. Lelo fimbu même bapays mosusu bayeba Congo te na ndenge babeta partir ya cri wana, bakomo découvrir la RDC. Vraiment la RDC avec l'air chicote omoni. Donc eloko moko etikala référence lelo, moto asala yango yo lelo mososo, mais omoni nananga toujours humble na obule. Yo mo ozalaka ndeni ntongo ovandaka boye, omoni mpena cri oyo osali, oyo nini okobika so kaka baje ekangi monde entier, bato tout bazobina yango. Et puis na bato bayebi te, bayebi bamosusu bayebi te ke non, créateur ya cri wana ezalaka yo. Donc sikoyo est ce que osala eloko moko bacomprendre nini moto créa cri wana? Osala neti niso batieka clip, bamonaka na clip et puis baoyo nde tosalaka baémission, bato bamonamona na bango, bato bamonaka baoyo bayeba te nde tosalaka baémission, baoyo bayeba te bakoma koyeba pe ti. Et puis voilà, ezala nango kaka bongo. Donc et puis jour ntango mosusu esalaki epe oke mpe na bahorizon mosusu, ntango mosusu na bachaîne na baplateau mindele, babin sport, babilo mwa bongo, bachaîne mpe mosusu ebele mpe eza na Europe wana, bacomprendre mpe sikoyo mpe ata moto baoyo bayeba pe te, bamindele mosusu mpe kodécouvrir garçon oyo. Mais déjà ça va na mwa Afrique, bato bayebi na doit komela na baCôte d'Ivoire, partout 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 partout. Donc osenti ke dega ozolela yango. Mais boso so na mokili ozwa ovivre oliaka na baevre te, sikoyo musicien te, musicien to eza yango eza te. Bon, nde toza na ndenge ya bakongo boye, eza différence. Ntango mosusu ezali, ntango mosusu na bapays mosusu wango wana toyebi ke eza yango boye, ozala nde mosusu ntango mosusu lelo mosinda bwaka fimbe boye dega. Mais na ndenge ya biso kaka, ndenge kaka musique ya Kongo ekendela nde mpe kaka ekende kaka normal. Merci beaucoup Eclipse Mososo. Toloba mwa moke parce que tokota lelo mpena lo photo loba na biso mino na photo loba qu'est-ce qui se passe na musique. Mais tobeta lisolo moke article 23. Article 23, Eclipse Mososo immortalisé des chansons par Monstre d'amour. Eloko nini esalaki bapesa deux chansons, baningi bazwi moko moko, ezwi deux? Eya kaka boulot nde tobana verbe eloko ekota oyokoka mosala eza te, eza kaka bon, yaka nde Nzambe asalaka makambo na ye ya moya nango kaka boyaka nde tosalaka mpe kaka bafilme boye, bato bandobi na mokili mobimba nde mpe kamosa bate. Tosala album ya sika article 23, boluka banzembo botya, boluka bato boyembela. Nga mpe naluki na ba deux personnes bamona yango, nayembeli bango. Eza yango te kopoza chef ou soki ndenge nini, po bato mosusu mpe bana culturel bamikobi na mbonda akota culture avant ngai, baindice nikei solution ya biso akota culture avant ngai, bambolondo danser na biso wana koyega te ya te, me ya yembi asali vocal na nzembo mo eza na nzembo mo eza tite yango eza bwa. Mboshi danser ayembi. Kasi mona culture pays vit la culture africaine dans un pays qui vit kuna, omona omona nulle part kuna badanser bayembaka, badanseuse bayembaka. Danseuse na biso mo mpe Ange eloko asali vocal, bayembi nzembo mona mboyo, nzembo mo eza na titre yango eza bwa mabe. Nzembo wana titre yango eza Boa Mabe, Ora Mboyo Londo choregraphe na biso asali vocal. Oyo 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 omemeli nga naye oyoka. Problème ya nango te, oyoka nango te. Eh, Mboyo Londo ayoki eh, ayembi asali vocal moko wana oliaka mabongo na na nzembo moko eza na Boa Mabe et puis danseuse na biso moko mpe Ange Loko ayembi kaka na même chanson wana. Nga moko sikoyo Bon, album eza déjà disponible na plateforme, ba tous les plateformes à téléchargement. Eza na YouTube, eza na iTunes, Spotify, Deezer, ba place nyonso boyebi. Mais au sous eza euh, tobimisa CD oyo grâce à maison ya biso ya JP Diamantino mabanga ya talo MT. Ebimisa CD eza double CD pona bato ba fan na biso balingaka peut-être aza na support na maboko ta mosusu ayoka na car mwa CD na ye atikala mwa souvenir album article 23 bilo mwa bongo. Omoni yango tobimisaki bango oyo ba CD oyo soki baza na posa bazwa yango bato baa na poto soki bakoti kaka na chaîne na biso Cultura Pays Vie News Cultura Pays Vie News bomona ba coordonnées ya maison JP Diamantino eza kuna na kati ndeni bokozwa CD oyo et puis na kin ntango na kopesa numero bato baza na posa CD na kin bo soki obengi numero na na kodirige ndeni bokozwa yango sikoyo nga awa na kati na na deux chansons donc en tout nde eza boye eza na 25 nzembo donc tobimisi awa en tout eza na 4 générique na 21 chansons donc nga mona na de nzembo oyo moko mpo oyembi to osali kaka baanimation te nayembi na mama nzembo animation asala yango na générique mama nzembo ya mama nzembo ya te mambo yesu na banzembo bato bayembi bokonisi kobwaka ye ngai yango kutu te mama makala eza maki non oyembi nzembo to nayembeli baresponsable tu vois donc nzembo mo eza notaire de bx nayembi nga moko na monstre d'amour na mamasa cultura pays vie topaloli epuis nzembo mosusu eza na deux fois maître wana tosali featuring na, na Deplick Pomba depuis Pomba nyonso topaloli na ye donc ezobima eza déjà disponible bozala sikoyo etikali kaka baclip le bomiso ezaka makambo ya confinement oyo yango esalemi. Ah oui, nayokaki déjà, nayokaki yango l'autre fois, nayokaki yango je crois hier, nayokaki yango na, na, na motuka, nayokaki dio na yo na Deplick, esalaki vraiment mwa bien makasi. Est-ce que okoki kotoyoka yango ata mwa ndambo te, mwa morceau moke? Danger, nayebi ke Farion Lukwamusu acoustique alanda biso na minute oyo deux fois te. Farion Lukwamusu, merci beaucoup ndenge ozo soutenir toujours masa na mosasa. Farion Lukwamusu, Deo Bolenge babi eh, tozela ouverture ya maison na biso ya sika ya frais ya guest house et puis na maison de transfert na biso na Afrique du Sud. Et puis kala mingi te, Deo Bolenge tozoya wana mpo baconfirme mpo tosala baclip moi 2 semaines na Afrique du Sud avec Deo Bolenge le boss. Eleka kitoko mwa tournage ya baclip ya banzembo. Namoni bongo naosepelisa Prosper Mona Aigle Royal na États-Unis, naosepelisa Rodi Mulenga Avatar na États-Unis, naosepelisa hein, ye moko Luc Poison le Maréchal na Brésil, Luc Poison le Maréchal na Brésil. Wana bastaff na ngai vraiment oyo esalaki nazala Bruno Lubika argent propre hein, et puis président d'homme na Lille, sans oublier Jean-Claude Chibondo. Donc na bana nzembo ya nini hein? Besa biso nanu deux fois maître. Deux fois maître otomi na depuis bon naza ba parti nanga oyo nayembi mamu wo Chiko Lubanda esi na mipesa mobimba lokola terroriste ya Alkaïna mpo na yo Jean-Claude Chibondo Claver na Kebadio. Balobaki s'ensemble se ressemble botikanga na Chiko na ngai Jean-Paul Ilunga, Eric Mandala, Univers Group TV, président d'homme na Lille, Kapeta Moussom, ya Moïse. Non, deux fois te. Merci beaucoup pour apona libanga esalinga bien. Malgré kitoko makasi. Donc toyoka so notaire de BX. Notaire de BX ko wana obeta mpona Lady Matondo taille acoustique. Babi Lady Matondo taille acoustique et puis Padou Mandiangu na Poitiers et puis mpona Kevin Star calibre 12 et puis mpona Yeme Nzeta Moselu jamais mamatela yango et puis mpona Gisha Mokonzi na Junior Kose na Jires Bondo double nationalité, nationalité belge. Voilà. Na maître Christian Bopate. Wana soki ezali notaire de BX Umberto Kitabazo nana kolongola yo na motema na ngai esi ofanda ndekwa papi masuta eye nana kolongola yo na motema na ngai notaire na bolingo baboyanaka kasi yanga na yo ti paradis notaire nazalaki na facilité ya moso minerval mponga amour ezobligeanga se pene na yo lobi nazala komela miliki nasalaki nourrisson yango azala kopesanga bolingo mama mpe na bebe Umbeto. Paul Wemba, Fifi Masudi Sen Maifanya, Julia Kanengo, Elise Nengila. 365 jours. Après, Adolphe Teke Alibanta Tonton, c'est quoi? Fisson Poela Monument, Tracy Mboma Julien Makwala, Dede Mopasa Kalusha Putumani, Jekusani Kalembo Maye, Amour anga na yo, Fusion ya sanza na moye, Eclipse solaire ben, lokola limbondo batia miso, makonzwe. Moment ba extrait kaka. Merci beaucoup, merci beaucoup là, j'espère que c'est Sibongo eh ya Tade Madilu balobi bave na nga na mboka bino trop parce que bozala na nga trop ya ya Tade Madilu sans visa balobi akenda Londres zonga zonga Kinshasa. Merci à toi maître chinois de Londres, merci à toi Gino Rex balobi na kata Sudaf wana le maître Pomba eh na ba maître na nga makasi na kata Afrique ya maître Gino Rex catcheur solo boxer. Merci à toi également à celui que je l'appelle la star du moment bébé Nice Congo ainsi que Naomi, Naomi Congo eh, bana ya papa na biso maître chinois de Londres ya François Futila mokonza ba mbeko Hollande ne tombera jamais balobi elamba nde elamba nde yo kolo elamba moto alataka na catalogue. Merci à toi na bwaki miso na États-Unis na mongo Ginette Kibalu Kibaluski Ginette Kibalu babe leki ya mokonzi. Merci à toi leki ya star à star Eclipse Monsoso Yesu en direct naza na yo yebisa biso nanu toyeba nanu yo moko moto okomaki banzembo to batekelaki yo? Bon, omoni nga déjà, omoni te question esexi nga yo mokoki déjà ke nayembi net animateur te net chanteur. Ntango nakoma mo animation mwana nazonga mpe animateur déjà. Nga naza moto nasali 20 ans na culture pays vie ya blague te. Nafandi pembe na grand parolier, moto au départ na carrière na ti lelo nasomba nzembo te, monsieur Google, monstre d'amour, monsieur examen. Donc to apprendre trop asa so technique ndeni basalaka nzembo bamutu totaka ovanda motu 20 ans donc. Fidélité, la fidélité paye. Donc toyebi ndeni basala nzembo. Eza banzembo oyo écrit, ce sont une chanson écrite par moi-même. Nava déjà naa na chance mo nabeta guitare. Bamambo na bango badeo bolenge bayebi na Afrique du Sud, deo bolenge mambo na bango, les boss deo bolenge babikaka mite mososo na Jubek mpona ouverture ya guest house na biso, epuis na maison de transfert na biso eza na Afrique du Sud kuna, epuis naosa mpe baclip kuna. Deo bolenge ba big up. Donc na naza na guitariste soliste accompagnateur, omoni. Donc je crée mes mélodies, na créa baaccompagnement, basolo, mambo ebele. Même basala mosu ebeta na bagénérique de ngam na créa mpe indice ndeni yoka na plan o. Donc naa motu moko boye bodécouvrir nga maleme maleme ntango vie naa na motu moko naa mystique yango na bokamwa kisi ndeni baplan erata te. Naa mandoki na naa mystique, nabeta solo, nabeta accompagnement. Donc na créa bamélodie yanga na motu, navandaka nga moko mwa bu mélodie ye bana koti na tshombo, ah papa papa nando construire bamaloba papa nabengi baindice onuta yoka na bulo na mwa masa nanga mpe mosusu mpe nde ezalaka bakim Masudi baza na Kim yoko na idée o, ah Christian Ngando yoko na bulo moni nga. Christian Ngando, Christian Ngando. Des fois te. Pesi yo mbote. Amitu aza kota bakisangani kuna bose, ah papa papa, tu travaille travaille banini banini. Après buyo koyo tofanda ma bo parole monde ntekelanga nzembo te, tokimaka biloko wana parce que monotonie. Puis soki otali banzembo ya parole, omona ekendaka ndenge moko, ocomprend. Ata leader moto aoyembanga soki moto oyebi biso nzembo nazonga pa parole omona bamaloba moko esete tuta na ndenge moko boye. Donc biso toevitaka babiloko wana mpona kokima baproblème. Et puis yango, et puis tofandi na moto ya mayele akomada ya nzembo. Donc tozwa déjà tohérita bango ebele ebele ya banzembo nasala nga moko na baentourage na nga. À l'après toye nano akitira pevi ye moko monsieur examen, monsieur Google atie siko touche na ye ya baprofessionnel et puis ebimi nango. Donc voilà. Je profite de cette occasion de dire bon confinement à M. Google, monstre d'amour, Malobi, papa social, Babi. Franchement, pena, leader moko solara bien, nazalaka pena soto komeli na komeli ve Moïse boni bien. Ah te, baleader ya bongo so bozalaki ebele na mboka na biso, mais nayebi te. Merci à toi papa, papa monsieur Google. Donc et puis na kei oyo osala nga na ebembe ya nonon chaka. Donc osala nga mpena bien, opesi mpena opportunité epa na ngai. Donc merci beaucoup vraiment mpona eloko osala nga deja emarka nga vie na nga mobimba. Nayebi te so leader ya bongo moto ya monene na mboka na biso mpena ndima nde moto pamba lokola nga Moïse. Vraiment nayebi te, nayebi te vraiment. Eclipse Mososo, lelo oyo musique na biso toza na confinement, toyebi biso na yo bamusicien bakomi système ba live ekomi osalema, ezocréer bapolémique. Tokokaki ndeko na so Ferre Gola abeti live koto kuna, kabosa critique yango. Mais tomoni soki ye moko suka bosi abeti live. Mais qu'est-ce qui se passe? Ba live wana mobeta eza kende to valoriser, bayoka bino, mais ekomi ba polémique lisusu. Mpo bayoka yoka bien ntina ba confinement, faut ka bosala mwa polémique, esalaka bien. Te, bon, polémique wana eza yango, nandimi te. Babeta yango mpona basala polémique, babeta yango mpona basepelisa bato, bafani na bango. Nde toza na moment oyo eza biloko eza ntina kofingana mpe kosepelisa bafani. Te, mpona mingi toza à la mode, eza à la mode plutôt. Bato baza confiné ya bapalin, baconcert boye eza te, barépétition eza te. Baartiste basala travail mitu na bango, basala, bacréer babiloko wana, eza bien. Ya biso mpe culture PV eyakala mingi te. Bomona kaka ya ndenge moko boye. Donc naozala baidée oyo Nzambe aza kotinda. Donc Nzambe aza tindi kutu etélécharge après, bomona. Mais mpona makambo nde ekomi sese baconfine, baconfine kaka koyoba, ezango baconfine, eza déjà makambo oyo, eza makambo oyo bango bayebi source nango. À l'après ko eza déjà confit yango eta mosusu to moninga asala eloko boye wana mpe fa aloba, wana fa aloba. Mais na ndenge akobeta, Ferre grand chanteur, Ferre boyebi nango akobosana ke ou akonier ke Ferre chair de poule ayembaka bien ou bien asala banzembo ya bien. So wanga non, c'est que nayebi te quoi. Donc il chante trop bien ndenge mo mpe na Kabose, chanteur monene na mboka na biso. Bango tu wana baFally Ipupa, baebele, baFabregas, babina file. Ocomprendre, Congo eza mboka ya batalentueux, bato bana batalent sans compter bavie na biso, baJB, baWerra, bango baconfirme, rien à prouver. Bavie na biso bamonstre d'amour, bavie na biso bajuna bafo et tout et tout vraiment. Mais eza kaka ke emoni baconfie na bango, bayebi source nango. Mais kwa baza bamusicien, yango moni ebimi, ekomi lata ntina bandenge baœuvre. Mais ndenge baœuvre basali, motu moko abeti mabe te. Mpo na ngai, bango to babeti, Ferre ayembi kano, eza kaka ata mosusu bato polémique nde moto esalaka bon. Kaboso babeti na ye bien, mais ngai en tant que artiste ya musicien, bon, nalinga me kokota na bapolémique te, mpo na biso source nango te. Donc censé kaka na bwakeli bango bafleur, basala bango mosala kitoko, c'est bon. Biso mpe tozozela soki Nzambe asungi. Déjà na annonce bato ke tosala nzembo moko mpona COVID 19 en tant que bamusicien quoi, na absence ya monstre. Absence na ye mpe na corps na ye mo, monsieur Google esenga petit na bino waja baexpert bokosala nzembo, parce que aza kuna confiné à Paris. Mais bango mpe bayemba ye nzembo, bayembi na bavie suzi, basangani na badia na bajuna na na bavie, bavie oyo bayembi, baartiste ebele, bavie ya biso, banani oyo, basam Chitu, namona mpe baHéritier Watanabe, bayemba bato ebele ebele. Allez, biso mpe sikoyo kwa bazali na mposa na so tobeta eloko mo bangwasuma, mais esensibiliser bato yango. Tosala générique mo dans nzembo mo stop COVID 19. Donc ebimaka ya mingi te, tozalaka signature ya motu moso asigne, après ebimi. Tosala deya clip nango ala poso mpe si nango mpe bomona biso mpe na système ka ya balive oyo baosalela bato, bomona mpe ya forme sikoyo ya cultura pv mpe topapa na biso yango. Donc vraiment, encore une fois, baa baartiste congolais na boke moko ya bafleur. Et d'autre part, tomoni ndeko na biso Robino Mundibu alobi aleki Ferre Gola na bavie. De l'autre côté, Robino Mundibu alobi ke non, baporte parole ya baorchestre na ba badirecteur ya marketing ya baorchestre badiembelaka, baza bamikala ya baprésident. Donc c'est que bino nyonso botravaille na baprésident, boza bamikala. Api banani, banani na comprendre? Baporte parole basani? Baporte parole ya baorchestre nyonso ya Congo et puis na badirecteur ya marketing, dit le président Robino Mundibu, je le salue, je cite son nom, alobi que non, baza ba gigolo. Yo tant artiste et musicien pembeni ya monstre Google, est-ce que tu peux accepter babenga ba porte-parole na bino to ba directeur marketing na bino ba gigolo? Bon, de c'est faux, mais eza peut-être tam ça azali na kanda ya azali na bakanda moko boye ya bamakambo na bango, baza na mwa bapolémique, basala bajour yango. Moni ta mosusu adébordé quoi. Mpona nini te Robino akozala problème na baorchestre nyonso ya Congo? Comprend qu'il a débordé, yo comprend qu'il a débordé. Moni kanda ezalaka misi kanda so eye ekoki mpe koemporte na bandenge mo mpo déconner baparole. Moto ovanda soko komo réfléchir par rapport Robino, andimi te kaza na problème na fana seka afingi mpe baporte parole na directeur marketing ya Fally Ipupa, parce que Fally apire vie na ye. Moni, donc eza kaka kanda ta mosusu adébordaki. Et puis bakigigolo nayebi ke ezala mingi mpona mobali oyo adépendant na mwasi na neti bino bamisa cope na bino pene yango wana. Te, nabi na bande ya bi baporte parole, baporte parole eza motu oyo na badirecteur marketing, baza bato basala na orchestre. Loba ta mosu abengi bagigolo na ndenge ya vie oyo bamenaka. Baprofita pembeni na baprésident kokanga bafoto mpo basa poto balinga bango. Bon, mwana nga mna nayebi na ngai te, parce que déjà biso na culture pays vie un tozala na porte parole te, toza kaka na directeur sengo na biso. Toza na directeur sengo Kale Tondo, il est aza responsable, aza na mwasi na ndako na bana, il est bien véhiculé, jeep evimbe kuba. Peut-être ye moko ayebi ba cible oyo aciblaki, mais ezaka ata mosusu kanda. Omoni, kanda emo mpe importa motu komima mpe na bandenge moko boye. Mpo neti biso Cultura pe nayebi nanga te soki towela eloni na Robin obe, toza na problème nini na ye, papa. Mona be Robin aza leki na yo. Bon, nayebi nanga te, parce que eza yango bayeba yango so batali na ba date de naissance, comprend. Okoyeba mpo soki bapoto mpe komona motu mosusu mpe bokobenge mpe vie oyebi mpe tosimi mpe touche ok petit demi, omoni, eza nango kaka bongo. Donc wana ça langage que lui ye moko ayebi, aza responsable, ayebi ami personne, ayeba mpasi nini abeti masasi. Mais andimi te ke alobi no mpona baorchestre nyonso ya Congo. Ah, wana seka alobi mpe na bavie na biso banani, bajano bombenga me ya so bambiya bele te, nandimi te. Donc eza kaka ye moko ayebi mpasi nini azobeta masasi, mais eza so uta mosusu kanda elobisi ye kaka mabongo. Voilà, donc eza nango mamoni ekomi nango ya na yebi so mama polémique ya musique, bakota wana na loyenge te, mpo musique ya tellement glissante, okota mpe bosimi no touche bapolémique mosusu mpe eza so. Il faut landela, eza na basource yango mpasi euteli. Neti nga mososo na boye, nakomona bato basona na bango, baofinga na bango na batele, nakota nango te, surtout na musique nakota te, mpo okozwa réponse moko ntango mosusu mpo ndima te na vino mpo simi mpe touche. Mais tosouhaitaka ndeke kimia eza na musique na biso, bato bayokanaka, tobeta nde musique, tokende liboso bonta depuis musique. Donc voilà. Merci beaucoup, merci à toi Eclipse Mososo Yesu Balobi, merci également na batutu bazolanda biso vraiment na partout dans le monde, parce que boza confiné, bana Poto, bana Afrique, bana Afrique du Sud, na Londres, na Paris, bozali wana na Belgique, na États-Unis, na Canada, partout partout. Bo s'abonner lisusu masema puis bo partager monsieur salaka moi bien. Soza na posa pena ya ko za ba information malonga malonga pena pona nga qui est na page Facebook comme na na compte Facebook comme Moïse de la presse congolaise, ou soit obeti Gucci Mabaya, donc Gucci kwa griffe lamba Gucci Mabaya, omona nga moko. So obeti Moïse de la presse, okozwa nga moko. Et puis obeti Terra Nova, page Facebook na nga là, okozwa ba émission autour ya ngai na kati kuna. Tokomoko mosusu na suka émission na biso, tokoningi tokabwana na yo. Nayebi ka na oza na yo lelo Yesu, mais question ya suka eza boye, oyo bato batuna nga senga, bayebi ka na oyambo lelo, nayebi ka question bato baozela yango ebele, lokola bavictoire baginama na Paris baozela question oyo, lokola bato lokola batete ndai maboko banki baozela question oyo, lokola ba Guy Basket, mokonzi ya deux commune, baozela question oyo, bato ebele bavandi mpe baozela question oyo. Eclipse Mososo, est ce que ozwa temps oyoka bamusiki tout ebetama na RDC awa? Artiste asolo, fo yeba, fo ozwa temps oyoka bato. Neti na profite, napesaka mbote shopa mokili mbongo na Afrique du Sud, alanda ngai. Et puis ye moko Trésor Poutou, meilleur joueur de tous les temps, Trésor Poutou, bambote ya trop. Et puis napesa mbote pa Roger Mandeleni, motema yasi wembi. Donc maître Christian Bopate, je reste bon de double nationalité. Nde eza nazala na temps oyoka nanga musique, parce que musique omoni so nde toza na matoi boye, ata oboyi oyoka te, mais oyokaka, parce que na télé na oza na batrace kitoko, batrace Afrika, banini so otio, omonaka musique ya bato na babalabala, oyokaka na banzela, oyoka na. Donc tozala mpe temps oyoka yango. Ozwi mpena mpe temps oyoka mpe ovandi mpena oyoka mpena keno le grand Mopao kote kuna abeti eloko mombo ya mwa bien, banini nde baconfinement. Et puis nzembo wana obeta mikolo ya le titre, c'était encore quoi? Titre eza su nini oyo bayembi na Cindy Le Cœur? Donc ozwi temps mpena oyoka yango? Moko yo mona titre kutu ozoyeba ku te. Donc malheureusement nazwa temps oyoka biloko wana te, mpo naza trop focalisé na makambo moko oyo erapporte nga beaucoup plus, un plus na vie na ngai. Natala bato baoperce oyo baokende, oyo basimbi bâton ya commandement ya jeunesse. Au fait, bato baomema biso boye, tosimba bâton de Moïse. Des fois te, bato baza bainnovation, bato baza na kilelo, comprend, bato baza bakilelo. Nalanda mimi bagims, totala abeta concert net, concert mo ameta Gims na 2 jours wana na Stade de France. Ofandi mo otala, otala batactique ozobule, parce que bato otala nde bango wana osanti ke star planétaire, star mo eza te. Tofandi biso na biso, bato bakwanga na mathomson te. Faut otalaka bato bakopeso bavision moko boye ya lobi mingimingi, yango totalaka bango. Totala mo mpe comme international na kino oyo ya fimbu. Deux fois te, yango faut otala mingi bato bon, parce que musique ndenge ezokende, bacouleur nango ezochange malin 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 malin. Omoni bagénérique na ezalaka ba 10 minutes, bagénérique okoma ekomi ba 3 minutes, ba 4 minutes, bagénérique mosusu ekomi nde ba 1 minute. Net bo mo tosali na vie nanga Wili Longomba, tosali na ye, tosali na album ya album single mo bo maxi single mo bisou. Soki générique wana, ale chéri yaka. Pusana viens ko yaka kopesa nga bisou. Wana biloko to travailler na vie ya Willy Longomba. Donc générique ya bisou dejà esi ebimi, sikoyo etikali deux chansons sapeur pompier na na fidèle. Boyokanga mpe na tous les deux chansons na intervenir na sali animation na sali mpe ba chœur toyembi na vie donc eleki kitoko fort donc moni bato nga landa ba Willy Longomba osenti que donc ao booster yo quoi donc voilà donc voilà. Na jeunesse ya lelo na Congo, jeune nini yango a marquer yo? Ba jeune baza ebele ti ba neti ba nani oyo ba Fally Ipupa asala boulot bien. Non na tina ba jeune oyo babimi lelo oyo baosala mosala lelo. Bina filet. Kaka bina filet. Bina filet kasi na bi. Comme noto ba bina filet parce que pourquoi baza ebele ba materazi ba acoustique bana baza ebele ebele parce que yo poni kaka bina filet. Bango nyonso ba materazi bango mpe ntango basala bango mpe omona ntango nazwa mpe ntango oyoka ngo na oloba nanga mpe boye materazi. Buchu. Bango tous basali mosala na bango mpona miso il faut basala sikoyo ba preuve ti faut basala ba preuve ntango bakosala ba preuve na bango mwa ntango oyambaka te nayoka ngo na sava na miso nano nayoki te na ndenge mabe te nakosala nini te nandimaka na balongi mpo nano nayoki te mais na sûr que basalaka bien parce que ba artiste congolais. Tokoyoka ata mwa eloko moke te ya bina file oyo oyebi. Tablo c'est comme ça sur bina file nde tozala biso so tire bon na kasi elobi osala lobi kena osala mosala bese koyokaka ye sepesa bafani na balanda keno esusu eloko mwa bina file oyokaka mpe osepela na mpo oza mpe mutu oza mutu ti nabi malako oza yesu me oza mutu oyebi oyoki yo oa mystique nasali yo nini yesu nde eza na nu boyebi ya olingo komono love yango wana. Merci également, merci beaucoup, merci beaucoup. Na bato nyonso bazolanda biso mpena tokomi na suka Eclipse Mososo, tokomi na suka bato okozwa ndenge nini badédicace bato balingi Eclipse Mososo soki baza na posa na yo, moto akozala na posa ya numéro na yo, WhatsApp, Facebook to ndenge? Po bao bakozwa nga ya facile et puis na informe kaka bato album ebimaki première volume ebimaki première volume ya article 23 soki makambo esi topapa deuxième volume ya article 23 toza na deux générique épaisseur molili na kilelo bozela yango mpina banzembo mosusu boyoka bokosepela. Et puis à part ça, je voulais encore dire quoi? Deux chansons nango eza na kati album wana, notaire de BX na deux fois maître. Je suis en featuring avec Depuis Pomba, boyoka yango na tanda na préparé ba clip et puis tozela nzembo ya covid 19 ebima biso nzambe asungi bozwa mpe eloko na biso mo topréparé surprise mo avant deuxième volume ebima eza eloko moko bien topréparé bomona se mpe en live. Et puis napesi mbote trop pa ya Farian Lukwamusu acoustique Deo Bolenge le boss na kati ya Afrique du Sud et puis Prosper Mona Aigle Royal vie na nga na State Rodi Mulenga Avatar namoni bongo na Brésil balobi Luc Poison Maréchal na Brésil Bruno Lubika argent propre ye moko président d'homme na Lille sans oublier Jean-Claude Chibondo Lydie Matondo taille acoustique et puis Padou Mandiangu na Poitiers namoni bongo Kevin Star calibre 12 et puis nzete ya moselu keba kobakisa susu kokeba napesi bambota trop epai ya Gisha Mokonzi bana na vie ebele kwa Gisha Mokonzi Junior Kose et puis Jires Bondo double nationalité quoi nationalité belge et puis napesi mbote epai ya nani oyo susu Christian Bopate mokili mbongo na bosano te Roger Mandeleni motema ya Yasi Wembi na bosano te le grand jogo de tous les temps trésor pour tout bambote na parce ozali Matampilei mon ami de tous les temps bambota trop bino to baisama pe ko bambota trop ye moko nani Cédric Bakambu ba big up donc bato ba mposa ba contacter ngai bokozala plus 243 81 91 89 741 plus 243 81 91 89 741 wana bozwi ngai ndenge Alain Salumu memo wa Nzambe asalaka. Et puis bokotala mpe na mpe na chaîne nanga soso bosabone mpe esalanga bien Eclipse Masasa TV officiel so bokotia mpe bosabone esalaka bien. Bosani Francine Ngembe. Sans oublier ye moko Francine Ngembe encore une fois nayeki baanniversaire elekaki na bande su joyeux anniversaire mpe si ya nango kaka te Francine Ngembe bambota trop mpasi ozali merci mpona baopportunité kwa Junior Mokaso Titi na Kembi motema ya Rais Chibanda. JP Lukuma Microson et puis voilà. Merci également, merci beaucoup, merci également à tout balanda biso opportunité landa biso, merci. Bo consommer article 23 avec Monstre d'amour et puis bozo ba chanson kitoko ya ye moko na kati Eclipse mososo salele bino deux fois maître et puis notaire de BX donc bozo bezo na temps makasi ya olanda ngo. Merci également à tout balinganga, merci à toi MK10 Kelly Mbongo babi jogo nanga makasi kala mingi te na kati ba léopard wana donc merci à toi Chelsea kala mingi te Majesté kala mingi te baozwa yo. Merci à toi, merci également à mon vieux François Foutila Mokonza Bambeku, monsieur Yoji, monsieur Zara Elamba Nelamba. Merci également à maître chinois de Londres, ya chinois de Londres babi papa Bastar bébé Nice na monio star kangi Londres mo bébé na biso ambassadrice à bana to à Londres. Merci également à Yatade Madilu na famille mobimba kenda kenda zonga zonga Yatade Madilu sans visa akota Londres abima bambote na yo lisusu ebele bele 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 bambote na bino tout donc oyo toza na posa libanga oza na posa na bwaka yo solo na ngai eza na problème te na bosani yo te. Jano Bamba trois fois boss, Jano Bamba maboko maboko banque Jano Bamba trois fois boss donc merci à toi ya Jano Bamba na pesi mbote ebele, sans oublier maman Francine Ngembe pour l'opportunité ainsi que celui qui est derrière la caméra. J'ai dit à babi masa nanga yo nde makambo ah te po image osala ngai naboyi ozwa mwasi poto pamba na otanga komona yo te. So natanga komona basa poto na obengabenga na yo te na fula osu te mikolo bokopa mikolo na fule te na mikolo nga na fule te basa poto bobenga trop. Merci également na bino to olingaki nga émission osolandaki émission sepelisi yo tinda bandeko mosusu batala yango, benga benga bandeko batala émission oyo esalaka bien makasi. So oza na posa na nga, obenga na numéro oza na C 243 97 71 313. Donc soki obengi nga moko, opesanga remarque puis kota na Facebook ma Gucci Mabaya beta Moïse de la presse, okozwa nga. Merci également na bino tout. Quant à moi, je vous dis tokabwaka na eloko nde tomesana. On peut nous faire tomber, mais jamais nous faire stopper. Le problème est de tomber, de ne pas vouloir s'élever. Je suis votre humble serviteur, le bâton de Moses, autrement appelé Moses de la Poste congolaise. Quant à moi, je vous dis ciao, là, à la prochaine. Merci. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com.